Nayebi ye te. Oyebi Elvis te? Nayebi ye te, Elvis Fonde nayebi. Wana papa oyo na bino nyonso batambonda. Nayebi ye te. Nga bambonda nyonso ebetaka na Ngola na konta yango te, babetaka bakosa leka. Boketshu ntango akendaka Kitambo, akutaka bashigashiga bakoki kosala mosala te. Siko ye bana oyo bakoma kobeta mbonda na Ngola bauta mpa bajuna Mumbafu. Seke zonga kota juna Mumbafu mpo ozongela tipliki, mpo mbonda ezosimba te, bakosa leke ezoleka ebele. Lili Mongo akufa na Luanda, na Congo, asekwa na Luanda. Donc na Luanda oyo, soki olingi oyoka mbonda makasi, faut yoka kaka ya Lili Mongo, mpo oyo wana nde okoyoka mpenzake te mbonda nde ezobeta. Miriam journaliste, nkema ya biso na kimongo tobengaka nkema ya lingala eza makaku. Fonde wana bobengaka fonde dode dode nde likaku. Namemaka ye na ville, abebisaki elamba na mosaka na restaurant. Bakli na biso tosalaka bango bayibaka. Nasala mwasi ya yo moko kokosala ye te. Nasala pesa makambo, ozwa makambo yango, bakomisi yango molotoni. Bakli eza ebele, yango tobetaka, tochanza makambo nyonso echanza. Lopele aza mon petit frère, ayaki mpa mabele lisi biso tosi tolongwa longwa, abini Itokia, aye na Lwanda awa, basangana bango na soi-disant wana. Soi-disant nani? Tanga kombo. Nayebi mpe nkombo na ye te, mpo ayebi mbonda te, mpo ngai nazalaka na kanda bato nyonso. Nani? Na kati ya ville eza dode, kokasha molangi eza te. Ye ayebi ke Lili Mongo aza bongo, eza dode fonde dode wana, komona ezalaka dode, bino okomisa. Elvis, Elvis. Kombo na eza dode, Elvis mpe te, achanza kombo te, kombo na ye eza dode, kombo. Boko Lili Mongo, bayebisi biso Lili Mongo azalaka ne amelaka ne masanga trop, donc bamasango ya makasi ya bachichampa. Donc oyebi oyemba te, obotaka mingi, olingi makambo ya mibali, donc omema musique na kindumba. Nabeta libala sabo, bambanda bapusaka konyokola nga. Ata nyanga na kati ayebi ke Lili Mongo bilamba eya kofele bamokoto chere eya. Namoni oza baproblème makasi ya banyangalaka tanso bana. Bato bazobebisa mbonda Miami, nayebi so kala te bakotikala bango moko. Donc mutu nyonso abebisaka mbonda, kala te okotikala yo moko. Zala clair, pardon. Wana babengaka nkema. Nakokotanga koma mutu te, mais soki nalobi ka nkema, bato tu bayebi ke nkema wana Lili Mongo alobi seke eza inteli e nkema wana. Donc makaku osokoli makaku elongi eya lokola asaleli yo, abalukeli yo. Tokendaka na village na ta, nazwaka nkema, nayaka na ye te. Merci très cher internet et merci na bato nyonso bolingaka kolanda émission ya Myriam Makamba La Morenia. Merci na bato nyonso basabonaka toujours na chaîne na biso Idéologie TV. Bo continuer toujours kosabonner et esala bien. Merci à mon boss, mon papouche Musée le Petit, aka ye nabengaki papouche de moi-même. Musée le Petit, sans oublier Soza Albert le millionnaire, Espoir Ngoma Yondika Solebimbi. Donc solola na Myriam Makamba ekosala eloko te. Merci à Gaz Ngangu Lumière ya Vinduka. Merci aussi à Blaise Maimona porte-monnaie magique. Bo continuer toujours ko s'abonner na Idéologie TV et ça la bien. Lelo na memeli bino ba nouvelle bo banda ozela pendant temps molai. Naza na invité na nga mo awa, nayebi ke bo sepela na ye. Mboka na ngai ya bakutu esiti nga na ntanga lolifa, localité na ngai ya bato ise na kati ya zone ya bakutu, monga na ngai ya cwape bayeli ya mongo akokitaka likembeli mboka ya bisengo miyemi na ekinda litolinganaka libala ekoma ngambo, mokonzi ya mata nzete ya manga na ebale, libala ekoma ngambo, ale bomolo mosika na Kongo elodi lisasi emawa ye. Ah, wasomo nga non na se présente, non na présenter mo te, de se présenter déjà. Yami oyo mpenza Lili ya Mongo, mbonda ya mboka oyo bato bazobetaka bambonda ekoma ebele na Ngola, kasi mbonda eza kaka moko ya Lili Mongo wana, bana ya mabele lisi oyo atika yango, tozosala kaka mosala papa atikela biso. Voilà. So Albert mino mo déjà bomona hein, Musée le Petit, Lili Mongo yeyo, Lili Mongo, Lili Mongo bimela pana. En tout cas ngai mpena nde naza boye, naza mwana ikofi bolokolo tukutuku, naza mwana. Vous avez pas mbonda te. Mabele lisi. Oyo bima pa mabele lisi. Ngai naza mwana mabele lisi, naza na relation na mutu te, mpo bango bayebi mbonda te original. Mbonda eza kaka ya biso. Biso tobetaka flocon original, tobetaka typique flocon te. Mbonda ya solo, elembo ya bakoko lokolo na mbonda. Alisi na Kikolo, Bebe Kamila, Fally Lengema, Clarisse. Mongo oyokanaka te, donc même si na ba concert banini, oyokanaka te, nini kaka? Mie nga naza na kati ya Lwanda, moto azolela bato na quarantaine. Ata Kofi fika inkaza, Wera fika inkaza, Lili Mongo nde azolela bato na kati ya Ngola oyo, na bawambu, place partout toza na kati ya Baconfinement oyo, ozovoyage? Confinement, biso tovoyage te, kasi tozobeta nde mbonda ya mboka na quarantaine. Tozonga na elembo ya bakoko, lokolo na mbonda yango tozobeta mbonda. Claresi Mabila, Bebe Kigoma, Igeti Mabila. Lili Mongo, banda carrière na yo, obimisa déjà nini, album? Bon, toza na studio, kala te ezoya ya makasi. Igeti Bula apesi makambo, tozopesa makambo, tozosala baclip, tozosala mpe banzembo oyo ya biso moko, mpo bokulaka mabele. Lisi asabima, Mimi Mongo mpe asabima. Sikoyo ekomi ntango ya Lili Mongo, apesi makambo, azwi makambo na ye. Igeti Bula nde social, ye nde moto akangi masolo nyonso etali Lili Mongo. Lili Mongo, babi oyeba oyemba te, oza mpe na relation malonga te na moko. Mutu lokola nga boye, nayeba oyemba te, yoka na tonalité oyo ya nga, seke nga nde kolo mbonda ti. Bango bayaka, toyambaka bango, babi mwana moke avandi na kiti, mokolo debu debu, signe mpoli yango tosundola bango. Wana elakisi? Kasi mwana moke, mokolo avandi, aye atelemi, mwana moke avandi, signe mpoli ti. Mokolo yango nani? Mwana moke yango nani? Mwana moke, bato bayobetaka, bakosa leka ti bongo biso bakolo totelemi, yo mwana moke. Chéri, biso mwa eloko mwana moke. Yo Igete Bula ye, yo Igete Bula ye, Igete Bula ye, nga nayebaki te o. Igete Bula ye, todivise Igete Bula, bakabolaka bolingo te lokola bakabolaka mbongo. Igete, bakabolaka bolingo te lokola bakabolaka mbongo. Igete Bula ye, nga nayebaki te o. Trésor abatisa ye, todivise moitié moitié. Boko Lili Mongo, bayebisi biso Lili Mongo azalaka ne amelaka ne masanga trop, donc bamasango ya makasi ya bachichampa. Donc oyebi oyemba te, obotaka mingi, olingi makambo ya mibali, donc omema musique na kindumba. Nabeta libala sabo, bambanda bapusaka konyokola nga yango na miziki. Mpwani? Bambanda bapusaka konyokola nga ti nabeta libala sabo, nabota libala sabo, bambanda bapusaka konyokolo nga ye ye, bambanda bapusaka konyokolo nga ye, mama miyeme nalela o. Oh, donc obeta libala sabo, olinga su libala te. Nini libala esala mpo bwakisa libala, oponano miziki? En tout cas, Miriami journaliste, nanyokwama na makambo etali bambanda yango. Nabeta libala sabo, natika na miziki, natika na Faloni mutu kasha, balobi ye nde banku biki te mpe ya mama tieki ya mama bango nde makambo bamama kikolo. Lili Mongo aza na combien de bana? Naza bana mibale. Oh, babi oza na bana ebele, obotaka bota, obota na tembe, kaka bana mibale yango baolo? Nabotaka nde banzembo lokola nabotaka bana. Non, bana na baolobela eza ya mambo ya miziki, eza na ya mambo ya bana solo te. Bango bayebi Lili Mongo nde kolo banzembo. Napesa banzembo, bayembela bapapi matalatala, bazwelango mbongo na bakosa leka. Me biso tolukaka kaka rola sokoko, bokulaka okunda bibembe ya bakongo na mboka Ngola. Lili Mongo alelaka kaka nsima na vi na ngai, nalukaka lupango te mpo mapango ezali. Yango mpe bauti olobela Lili Mongo azala na instrument te. Lili Mongo abetaka musique ya oyemba towa towa na babar, na banzela, donc instrument eza te, donc oza musicien te, baconfirmaka yo te. Eza na musicien mosusu sans instrument akokobeta te. Ata bawera barepeta siège, soko boyebisi ye yemba ata boye ya siège, akokoka te, akozela kaka batie nsima. Mpona nsima, Miriam, ata oyebi oyemba te, soki batie alo, okoloba kaka, voix na yo ekobima bien. 1 million, tozonga quarantaine ya mokili, ezonga ya sika, tolata bamasques, tokoma oyemba quarantaine ya lokole na mbonda, elembo ya bakoko oyo ebandaka yango tozongela. Se oza yango nde te, yango ozoloba bongo. Nsima eza mpe lokola yo Miriami, okosomba mpe nsima mpo Lili Mongo abetaka ya mbonda. Sikoyo nsima sokoko, Roland Sokoko, bokulaka. Laurent Sokoko. Roland Sokoko, bokulaka mwana mongo, somia bamongo. Lili Mongo aza kolela, ata boketu na poto, tozolela nsima mpona bobetaka mbonda mboka. Tozonga na quarantaine, tolelaka kaka Sokoko, mokolo akoya asomba biso nsima. Lili Mongo, relation na yo na Elvis Fonde ezala ndeni? Nayebi ye te. Oyebi Elvis te? Nayebi ye te, Elvis Fonde nayebi. Wana papa oyo na bino nyonso batambonda. Nayebi ye te. Nga bambonda nyonso ebetaka na Ngola na konta yango te, babetaka bakosa leka. Mbonda solo ezaka ekabola bitumba, mpo papa alobaki napesi bango itokia. Itokia bolia ndambo ndambo mpona kozela ekabo ya bitumba. Lili Mongo akufa na Luanda, na Congo, asekwa na Luanda. Donc na Luanda oyo soki olingi oyoka mbonda makasi, fo yoka kaka ya Lili Mongo, mpo oyo wana nde okoyoka mpenza te mbonda nde ezobeta. Mpo Boketu ntango akendaka Kitambo akutaka bashigashiga bakoki kosala mosala te. Sikoyo ye bana oyo bakoma kobeta mbonda na Ngola bauta mpa batuna mumbafu. Seke zonga kota tuna mumbafu mpo ozongela tipliki, mpo mbonda ezosimba te, bakosa leke ezoleka ebele. Bakli na biso tosalaka bango bayibaka. Nasala mwasi ya yo moko kokosala ye te. Nasala pesa makambo ozwa makambo. Yango bakomisi yango molotoni. Bakli eza ebele, yango tobetaka tochanza makambo nyonso echanza. Bongo nani Lopele, oza na relation ya bien na ye? Lopele aza mon petit frère, ayaki mpa mabele lisi biso tosi tolongwa longwa, abini itokia aye na Luanda awa basangana bango na soi-disant wana. Soi-disant nani? Tanga kombo. Aye nayebi mpe kombo na ye te, mpo ayebi mbonda te, mpo ngai nazalaka na kanda bato nyonso. Bozalaka bino misato, boza Lili Mongo, boza Elvis na nani? Nga Lili Mongo nazalaka kaka nga moko. Na Luanda ntina poto balare na minata. Baboya bato baa na bainstrument, oza instrument te, ozoboya bato baa na instrument. Nani basi basombeli nsima, alobi ke nsima basombeli ye yango mutu te. Nsima biso nyonso toluwaka yango, tobetaka ya biso moko, ya yo moko personnel na basombi yango te. Bango baza yango te. Nsima te, biso nyonso toluwa nsima yango, tobetaka mbonda. Ezalaka leader tripa aluwaka nsima, ezala nga mpe Lili Mongo naluwaka nsima. Donc bamusicien nyonso ya Luanda babetaka baluwaka nsima, mutu moko te aza nsima, ata Ket Simba aza nsima te. Sikoyo Lili Mongo, balobi ke yo bimela pafu Elvis Fo. Nayebi mutu wana oyebima te, mpo mutu wana bayela ngai ye nde koyela. Babi yo nde obimela pa na ye, outa pa mabele lisi, ntango oye na Luanda okota pa Elvis, après oyo osala eloko na yo moko. Mbonda ezalaka deja na Luanda, tosalaka mbonda deja, tozalaka deja na mbonda na song ya mbeli avant bango baya, deja mbonda ezalaka. Yango moni ti lelo mbonda ekontinuaka kaka. Ye mpe ayaka tosangana, aza mutu me eyembeli na ye na ya biso epesa monotoni, moyen esimba eza te, yango tosundola bango. Na bino na bango banaye bayemba bien. Biso nde mosala, biso tozobeta bibembe na quarantaine, tozoyemba se nsima fo ozala Lili Mongo, mpo elembo ya bakoko tozonga lokole na mbonda. Nsima eza te, bakanga baeglise, bakanga baekole, bibembe na poto, biso matanga na Afrike. Banda tovanda na sena batelemisa biso te. Wana combien de danseuses, combien de musiciens? Naa na 4 danseuses, 4 musiciens, lokola 8. Ozala na relation ya bien na bango nyonso? Mare morale biso na bango, mpo bayebi mbonda kote bafutaka bien eza epa Lili Mongo. Mama ti mama alingaka bana na ata mwana ne asali mabe aza kaka na makolo na ye. Donc mama andimaka mpasi nyonso mwana azosala. Yango omoni bango balingaka mingi ko, mpo kuna kote biso toza mosala elekaka makasi, biso nde koyemba. Yo ozala na eloko to ofuta bango kaka bandimi? Soki nafutaka bango te, me basi bakenda ti omoi te, bamemaka bango bavoyage, badukure bamusicien na ye nyonso, baserpent oyo bazalaka. Dukure azala pa na yo te? Badukure nyonso bango bayebi mama te. Mama soki aye, mama aye na chasse. Dukure, zela na, pardon, Dukure ayeba na position te, azalaka pa na yo ou bien azala pa mbonda? Po azalaka partout. Mona amonaki epa no, pardon, mona amonaki epa na yo, mona amonaki epa mbonda, au juste azala pa na. Bon, Dukure ndenge aza bongo, aza par-ci par-là. Soki aye pa Lili Mongo amoni très bien, namemi ye bavoyage bawambu epa Brigitte de Bongo, mama sociale na kati ya wambu, babos eza mpe babos asani bambote na bango kutu kala te. Nazoya su wambu naya koningisa wambu, mpo bango tu babetaka bambonda eske basi babeta na wambu, mpo mona bangole basepela na yo na mboka lokola wambu wana, basoba bakabelaka yo seke Lili Mongo nde makambo na kati ya Luanda oyo. Lili Mongo, album na yo eza na combien de chansons? Tobeti deux chants, Egia Tshibula, tobeti Songo Male na générique moko. Oza déjà na moto azo soutenir yo? Igia Tshibula makambo na kati ya Panaka, maison monene. Mwasi oyo akendaka partout, alemba lipapa avion, ye nde azwa charge ya makambo ya Lili Mongo, mpo azomona makambo ya kitoko nde ezosalama. Babi ozala na basoutien te? Yo ozaka na makambo ya mibali, okoma omela badrogue. O mosala oyo osala yango wana, ozombriller bato ya mbonda. Yo ozala na mbonda vraiment, yo bakontaka yo te, yo ombriller nde. Soki sokoko kutu ndenge aza bongo, esengaka ye makambo nyonso ya minene. Bale bomolo bokulaka baza wana, bapapi mongo baza wana, Belodi Lisasi na Congo, Bageti Bula, Balisi na Kikolo, Bebe Kamila, Clarisse Mabila, Barlette Bukwale, Bananu Dubala, bango nde bana kata fumbwa, bafalanu mutu kasha, bango nde bakolo makambo ya Lili Mongo. Soki oluki Lili Mongo, seke bango nde bamitiaka. Basi oyo basi bamitia bamade mandefu na kati ya kuka, bamima WhatsApp, bapesa makambo, bazwa makambo, batete mawete, bango nde bakolo likambo. Lili Mongo, à part bato ya mbonda, bamusicien mosusu batikali, relation na yo na bango ezalaka ndeni? Bamusicien mbonda, nayebi bango te, nazala. À part bango, bamusicien mosusu batikali, ndeti batripa, bacheche debal, ba Hervé, tutututu, relation na yo na bango? Napesi ye mbote, leader Tripa. Ayebi ke ye moko aloba Lili Mongo nde makambo. Tripa son leader ya Tiplike na kati ya Ngola, mpo ngai na contacte leader ya Tiplike na kati ya Ngola. Baoyo tu batikali, nayebaka bango mpenza bien bien te. Oyebaka bango te? Bino nyonso boza esika moko, oyebaka bango te? Nayebi kaka Tripa, mpo leader oyo ya Tipliki oyo ngai namonaka, leader teti eza Tripa son. Donc yo leader omona eza kaka Tripa, baoyo nyonso batikali omona bango te? Tipliki namonaka kaka Tripa, mpo Tripa asalaka biloko ya ye moko, ayembaka biloko ya ye moko. Neti biso ya Lili Mongo boye, Mabele Lisi asa teka disque na ye, Mimi Mongo ayemba. Sikoyo Lili Mongo aye abandi oyemba su biloko ya Mabele Lisi, monotoni makasi. Miriam, biloko ya biso moko, bacri ya biso moko, banzembo ya biso moko. Na bamusicien na biso nyonso, bacollègue na yo, plutôt bacollègue na yo, musicien nini mpena oyo azalaka soki oyemba osanti mpena ke musicien ayembaka? Eza kaka Fonde Babule. Ye nde fondateur ya orchestre ya Lili Mongo. Donc ye soki aza. Nde oyo ya nini, ya orchestre na yo? Na mbonda nazalaka su na musicien te ayembaka oyo akoyemba na Lili Mongo, aza te. Lili Mongo, okendanga mabe makasi. Yo fo otangelanga mutu moko, parce que nga aza mposa oyeba mutu moko ok soki oyemba esalako bien. Mais Miriam, nayebi so mambo eza ya nzela moto. Lili Mongo, osolola bien te, fo tosolola bien, parce que nde na miti oyo toloba boye, bato ebeye baolanda biso, bakitata le Bundes Espoir asuka baa na mposa bavérité, bapati pati pati nani jembo, eh, baza na mposa bavérité. Donc fo loba mpena vérité, kokosa biso te, leader ka moko. Nayokaka kaka koyemba ya Tripa, yango esepelisaka nga mpo asala. Ye moto ayembaka bien? Ye moto ayembaka banzembo ya bien, ye mpe moto ayembaka banzembo ezali ya ye moko. Ya ye mona nde na comprendre te, bo bato wana misusu. Aimitaka mutu te. Bato wana babima na ndenge na bango, baweka basala banzembo na bango, bafali basala banzembo na bango, bapesa makambo. Bo Janeli ayimitaka? Bango tu baimitaka bafere. Bo Hervé? Baimitaka bafali. Bacuisse de poulet? Ye kutu koloba te, motoni makasi, Vanasi ya motoni makasi, aza fille ya sexy, asalaka makambo etali sentiment na ye. Afia sexy ndeni? Aza danseuse, meilleure danseuse ya Kino. Aya awa, donc motu mpo atelemaka naza te. Vanasi aza danseuse, ayebana, asala nkombo. Efo obengaki epa na nkombo na ye oyo bato nyonso bayembi. Cuisse de poulet aza fille ya catalogue, ayebana, abinaka sexy, asalaka mpe oyo esengeli sentiment oyo ye asalaka mosala na ye. Nasepelaka na ye mpe na mosala na ye oyo asalaka, ekenda bien. Bango na Herve Magetu bayembaka. Conseil nini okopesa mpona cuisse de poulet? Conseil na opese kaka achange kaka elateli, alataka nde badanseuse tu balataka, akata makambo ya kobina na sexy, mpo nzoto na biso atanga Lili Mongo nde nalataka rafia, fo natia cycliste na kati. Conseil na opese kaka achange kaka elateli ya kobina. Achange elateli na ye avant abina? Avant bina, achange elateli na ye. Nalingaki ye makasi, elateli kaka nalingaka alataka bien ndenge akanda kolata kobina ntango azalaki na maison mère, alataka kaka nde anda olata bongo. So nalobi, okoloba oyo te, olingaka kaka Tripa. So nalobi, oloba kaka ke Lili Mongo alingaka Tripa. Bamusicien oyo ngai nalingaka alataka bien, asepelisaka nga, eza Janeli, asepelisaka nga elateli na ye. Tripa mpe asepelisaka nga. Mon grand frère Japat, malgré tout aza na Congo, motema Fatu Boa Vida na Kimbangu, esepelisaka nga mpe elateli na bango na bana état major. Mpona bachanteuse, na bachanteuse? Na ba chanteuse awa namonaka te, namona nanu pe te chanteuse moko boye oyo asepelisi nga, ayembi bien to asali eloko moko Lili Mongo asepela, namonaka bango te. Lili Mongo babi odefaka bilamba ya batu mingi pona nini? Nga nasombaka elamba te, ba Didier Mokofi abokulaka so awuti poto bilamba eyaka, ba Sadiki Nzondi, ba Charlotte Mundaka, ba Tete Konde bayelaka Lili Mongo bilamba, nasombaka kabelo te, nasombaka bilamba te. Ya Marie na kikolo Marie Mogrosso, Malandu, Basa Sango, Made Mandefu, kabelo eloko pamba. Donc nga Lili Mongo na Luanda oyo nasombaka te, Huguette Bula biyema ya makasi na kati ya Palanca. Donc soki nakoti kuna mbala moko bilamba eyaka ebele. Nadine Mutuka, Joceline Motuka, mwasi ya sango donc soki aye kaka boye bilamba eye. Nadine Etats-Unis. Nga naza esika na defaka bilamba te, nga bilamba ewutaka poto eyaka. Ata niangalakata ayebi ke Lili Mongo bilamba eyaka ofele. Ba mokota cher eya. Non non oza ba problème makasi ba nyangalakata mosusu ba. Batu bazo bebisa mbonda Miam nayebisi yo kala te bakotikala bango moko donc mutu nioso abebisaka mbonda kala te okotikala yo moko. Simon solola clair ah ba craque eza te soda pe aza te dinique morte aza ah so osisi ba omemo mutu yango sikoyo oyo azo bebisa mbonda wana ndeti nani po ah mutu akokanga mutu aza te. Mais Miam yo moko oyokaka te ke mbonda ezo beta boye bazo banda ba bandaki ba Nani lili mongo zala clair zala clair pardon. Wana ba bengaka ye nkema. Nakoki kotanga kombo ya mutu te mais soki nalobi kaka nkema batu tout bayebi ke nkema wana Lili Mongo alobi ce que eza intel. Eya nkema wana donc makaku osokoli makaku elongi eya lokola asaleli yo abalukeli yo. Tokendaka na village na tani nazwaka nkema nayaka na ye te. Tango nayaki ne na kati ya ville eza dode. Ko cacher mulangi eza te ye ayebi ke Lili Mongo aza bongo eza dode fonde dode wana kombo ne ezalaka dode bino bokomisa ye Elvis Elvis. Kombo ne eza dode Elvis pe tein a chanza kombo te kombo na ye eza dode kombo na ye eza diodie kombo ya fonde biso mutu topesa ye kombo ya fonde wana. Ozobi ozwaka ye wapi? Tozwaka ye na village natal toyaki na ye na kati ya ville. Toliaki na ye mesa moko, abebisaki elamba na mosaka, a revesaki ete mutu oyo aza mutu ya komema ye na ba boite te, awa na restaurant abebisi elamba na mosaka etache alataki elamba ya pembe. Yango tosundola bango, nabwakisa bango. Yango mwa eloko. Bowelela nini? Bowelela nini? Avandi na kiti mokolo debout debout signe impoli. Sikoyo bowela nini? Toyela makambo ya mbonda oyo. Meka nao mwa ko relater biso mukie kaka, mukie ebele te, oyo yo bowelela na ye bokoma ti na ba niveau ozala boye. Vero Bosule kutu ayebi ke towelela na ye mbonda oyo ya mboka po tango ayaka biso toyambaki ye, totalaki ye ewuti Tipliki, tobanda kolakisa yo lisusu okoma na flocon tomoni yango musala, yango tosundola ye tobwakisa ye. Tango obwaki ye mwana akeyi, kota akeyi, akeyi aboti, azui ba zemi, aboti bana, asali mokili na ye. Sikoyo mokili oyo ye asala na mokili oyo biso toza eza mwa different makasi. Biso oyebi ke ye aza na gaz makasi. Kokota studio liboso eza kozala na gaz pe te. Musala ba conseil. Musala. Myriam journaliste nkema ya biso na kimongo tobengaka nkema ya lingala eza makaku fonde wana bobengaka fonde dode dode nde likaku na memaka ye na ville abebisaki elamba na mosaka na restaurant. Musala ya mbonda na koyemba ya mbonda ye abebisa po aza likaku toyaka naye na kati ya ville ya Luanda abebisaka elamba na mosaka. Bino batu ba nde na Luanda? Biso nde bayela biso ye koyela pa Esther na biso nde ayela biso abi nayeli bino nkema oyo po bosokola ye bobongisa ye akoma pe bolangala na miso ya batu akoma kitoko na miso ya batu. Ozo yebisa biso ba musique nionso nani Fonda abetaka ezalaka ya yo? Ba nzembo nionso ayembela Papy Matalatala, nzembo oyo ayembela Papy Matalatala nzembo na nga. Nzembo ayembela Papy Matalatala eza ya yo? Eza nzembo na nga. Betela biso. Ye koko nyangwa keta o ya o Papy Matalatala nyangwa keta we ya o yo tikeleki nyangwa mwela o ya o cheri okoti kote na ye ya o ngelele ye ah ngelele ye ngelele ye ah ngelele ye kaba kaba ya mama zizongele ya mama zizongele ya mama yoka trahison ye imeme yuna ye nakowa ye bolingo mama miyeme o nakowa ye bolingo. Kakashika kamerane nakowa ye bolingo bakosuka ke wambaka ye ekolo ye ya wakoto bakosuka ke wambaka ye dode ya wakoto. Makambo pene eza somo ye Papouche Mulele petit esprit yango mayonzi kasolo ebembe. Donc Limongo aza na kanda makasi, Limongo nango aza na kanda ya donc bato bayibi bi banzembo no. Nga nasalaka bango bayibaka nga nde zoba. Balobaka biso e biso e bato mabe, balobaka biso e biso e bato mabe. Yolingi ngai nga nabonga te mpo na nini dode? Yolingi ngai nga nabonga te mpo na nini nkema? Yoliaka mbongo ngai nde zoba fonde, yoliaka mbongo ngai nde zoba e. O ngai nasalaka yo oyibaka ngai zoba e. Na baki na biso tosalaka yo nde oyibaka e. Ah! Limon, mutu pene opesi ye nkombo ya nkema, donc seke oza mpena na badouleur ya makasi oyo asala yo. Soki ozoboya oloba ngo mpo wani obi kaka ke okabwana, soki mpe omema ye na nini ntango mozo. Namema ye na restaurant, nayaka na ye na kati ya ville, abebisaka elamba na mosaka. Po eloko nini bowelela po abebisa elamba na mosaka? Azobebisa mbonda ti. Za clair, za pena clair lelo. Elamba ya mosaka wana eza lokola azobebisa banzembo misala na biso tosalaka ya miziki. Azoyiba banzembo na. Azoyiba bacri, asalaka bacri na ye moko. Abeta bakosa leka biso mbonda solo biso nde makasi na mosala. Naoki kaka oloba elo moko soki ayembeli moto mosusu, par exemple akoyembela Muzele Petit, so amoni Soza Albert akomisi miziki nzembo ya Muzele Petit ya Soza ya Albert. En tout cas Miami ndenge eza bongo mpo ye aza kaka azalaka na banzembo te, soki amoni yo mpe abi te journaliste Miami ayembeli yo nzembo wana. Belinga papa commission ya Blanchard Machuda. Ya Blanchard Machuda abemi amona Ige Tibula ekomi ya Ige Tibula ya Vero bo Chika Bosang amoni mpe ani mama na Paoni na Kikolo ayembeli yango so ani mama na Paoni. Kozanga banzembo baza na bakri te, soki aza na banzembo po ayembaka banzembo na ye. Po mabeyelisi deja ayemba makambo na ye, biso mpe toye na makambo na biso. Nasalaki apesa makambo ozwa makambo ayiba mwasi ya yo moko ayiba. Banzembo nyonso Fonda beta eza ya ye te. Azalaka na banzembo te banda boyeba ye banda ti lelo banzembo ezalaka te. Nyonso beta eza ya ye. Mboka na ngai ya bakutu esiti nga na tanga lolifa. Lokalite na ngai ya bato ise na kata zona bakutu. Monga na ngai ya tswape baeli ya mongo akokitaka. Likembeli mboka ya bisengo sheri na lapi ndai tolinganaka. Libala ekoma ngambo mokonzi ya mata nzete ya manga na ebale. Kobengela nga po eza bravo. Bravo Masamba alobaka kuna na Kasenda. Kobengela nga judoka luyalu. Tokutana fara fara. Paul Kidulu bobengela nga tata kibokolo. Apesi yo mpena space zatare. En tout cas Mela Dembo, donc merci ebele taka Lili Mongo aza na kati ya boîte oyo mbala liboso namona yango toza na kati topesa makambo ya cameraman na solo Shiga aza awa Shiki Bosanga aza awa apesa makambo Miyam mpe apesa makambo na ye toza awa topesa makambo. David Ewembe mpe aza awa na ndenge aza kuna malgré aza te mais ye mpe akopesa makambo ya idéologie te. Bango bayokaka David Wembe se na sango nga nakoloba eloko te oye mawa amela dembo ye ye mawa nakoloba eloko te oye mawa ye. Nalingaka bango mingi miya mpo bango nde basalaka Lili Mongo azala bokulaka Jojo Lemba etc bokulaka Alain Bomolon Gilles Makaya bango nde bakolo makambo bango nde basalaka Lili Mongo azala na mokili ya Luanda Jojo Lemba nde makambo Alain Bomolon bokulaka mosika ozali na kati ya Congo Gilles Makaya toza kaka ndenge tosololaki mbonda mboka eza toujours kobeta kaka ndenge tozobeta totikala na Jojo Lemba na kati ya Luanda sans bokulaka Jojo Lemba ye nde kolo makambo ya mbonda ekabo ya bitumba. Lili Mongo namona ye mpe oyaki yo moko te bozali. Bonjour yaya. Bonjour. Boni santé? Bien pena ngolu ya Nzambe. Toni toyeba oza nani, kombo nani, okoki komeka ko se présenter na ba Merci beaucoup. Ngai kombo na ngai Fonde Babule, Tony Babule, lipasa ya mama Annie. Nazali fonde ya kati ya orchestre ya Lili Mongo, ye nde leader. Oza fonde pa na orchestre ya Lili Mongo? Te, nga mpe na ba souvenir ebele ya Lili. Nalaki epa na biso na Ojaine, na epa lipasa na nga Ani ateka na Kikolo. Mais na minute oyo, na disposition ya leader take fonde na ye, azolai nga palin. Donc oza fonde ya Lili Mongo. Bete ya biso na mwa elomo mpo to comprendre ke fonde aza. Nzambe, Nzambe, Nzambe ye, Lili ya Mongo ye, odukaka na bopele o yo, yolonielanga ya loso, yolonielanga ya loso, mpo bato baliaka ye mailongo ye, odukaka na bopele o yo. Mwana mwasi ya molaso, mwana mwasi ya molaso, ntongo etana jaribwe, butu eyinda bashaba ye. Mwana mwasi oyo oshinaka na ekenge o yo.